RDC. Tozali ko remercier bino mingi baye bomesana kolanda émission na biso ya www.zoomelmail.com. Topesi bino mbote mpo ete bozali koporter toujours confiance na émission na bino oyo bomesana kolanda. Lelo tobombeli bino basango oyo bokolanda na mokolo ya lelo. Ebongi na bino ete bozala kaka bisika bovandi, boyoka nini oyo tobombeli bino, mpo ete biso tozali site oyo tozali kozwa ba information na source mpona koinforme bino, mpe tozwaka parti pris ya moto te, mpe tokoyebisa bino bamakambo ndenge ezali koleka na ndenge ya verite. Yango ete tosengi na bino, bino baye bozali koporte confiance na bino na www.zoomelmail.com, bozala kaka bisika bovandi nde na moma oyo bokozwa basango na bino bozali kozela. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomelmail.com. Bandeko ba bolingo, lelo tobombeli bino émission nini? Lelo tobombeli bino basango oyo tokoyebisa na bino na mokolo ya lelo, ba diaspora congolais pe ba oyo nyonso tu bamesana kolanda biso na mokili mobimba. Bandeko, lelo tokoyebisa bino ndenge nini ba combattant bazalaki kolobaloba pe ba dépasser ligne rouge. Bandeko ba bolingo, ekanga kaka oyo bomonaka, ekanga oyo bobengaka soi-disant journaliste, bandeko, akendeki kotia mosapi na moto. Bandeko ba bolingo, oyo ekomeli ye, bokoyoka nini oyo biso tokoyebisa bino. Bandeko ba bolingo, ekanga kaka oyo bino bomonaka, ekanga asalaka monoko liboso ya kamera kolobaloba. Bandeko, na bitumwa-tumola na ye, akendeki kotumola moto moko azalaki na ye oyo azalaki kolinga te kokota na makambo na bango ya baopposition, kotumola ye mpe koloba n'importe quoi. Mwana mobali mpe alobi: "Bon, nakolakisa ye mpe sikoyo ke ngai mpe nazali elombe mobali." Bandeko, mwana mobali wana akendeki ti akomi na ndako, ekanga asone. Ekanga mpe ye lokola ayebaka ete ntango mosusu bato ya radio nde moto bayeba ye kotika mwa mike mike, lokola ye kaka lokoso na makambo ya mbongo, alobi ntango mosusu ezali bato ya radio moto baye kotika mike mike banini. Aweleli mbangu mpo aya ko bandeko, tika na seka. Aweleli kobima mbangu, azalaki na mwa coupe na ye moko. Oyebi bacoupe oyo ya kala oyo tobandaki kolata na Congo, bacoupe oyo ezalaki ya baAdidas. Ntango abimi boye, bandeko ba bolingo, kofungola, aza kofungola porte, mama na ngai, bayambisi ye yango coup de tête, kamata, ezwi ye na lisu. Bandeko, bandeko, wana ezalaki neti moto asali accident ko batuti ye na train. Coup de tête oyo babetaki ekanga, ekanga te konsasa bana kuna, ake kokweya nsima ya frigo, ake kokweya nsima ya frigo na ye. Mwasi na ye agangi: "Hey, mama, elikambo nini? Babomelinga mobali." Alingi atelema lisusu boye, kuna eteki ya mibale, ekanga ake kokota, ekanga ake kokota na se ya divan. Mama na ngai yo, mama, kaka monoko asalaka liboso ya kamera, makasi ko makasi ezali te. Bandeko, bandeko, il fallait komona lisu ya ekanga ndenge ekomaki. Bandeko, bosi bomona sexe ya lapin, sexe ya mwana lapin? Bosi bomona yango oyo ndenge balobaka ete soka ya lapin? Bandeko, soki otali liso ya ekanga na sexe ya lapin, différence eza te. Liso efietuki, donc ebendani, ebimisi, donc esali ebendani neti sexe ya mwana lapin. Bandeko, ezalaki somo. Soki bavoisin ya ekanga babimaka te mpo na kosimba mwana mobali wana na nzoto, elingaki ezala pasi mpe mawa, vraiment pasi mpe mawa. Bandeko, kaka ndenge tozoyebisa bino, bandeko, oyo ndenge tolobaka ete tomesana koloba, ezali na bato mosusu bazali makila bololo. Bandeko, coup de tête oyo batindikelaki ndeko ekanga, tala bato ya minoko ko bamesana koloba n'importe quoi, kosala bamakambo ndenge na ndenge. Mais ndenge mwana mobali wana ekanga akendeki kokuta na se ya divan, ake kosasa bana kuna, bandeko, ezalaki somo somo. Tala kaka moto abeta yo coup de tête à partir ya porte na yo ya entrée. Ebongo sikoyo sikoyo okende makadi kadi kadi kadi, oke kokɔta mbala moko na se ya divan. Bandeko, kokamwa, soki otali lisu ya ekanga mokolo wana ndenge ekomaki, lisu ekomi tala et puis ebimisi mwa mbuma, esali neti ebendani, neti kaka ndenge tozoloba, neti kaka sexe ya mwana lapin. Kokamwa, bandeko baboliko, ekanga oyo monoko monoko monoko, nzoka nde makasi makasi kote. Sikoyo ye wana liboso ya kamera akomi kokosa nini? Yo moto yango na maîtrisaki ye, nakangi ye bo nazali. Bandeko, bino bosi bomona ete yo ozobunda na mutu, ale okangi mutu wana, omaîtrise ye 10 minutes mpo oloba ete nazeli ti polise akoya? N'importe quoi! Bandeko, coup de tête wana ko même baanglais kuna na Angleterre ko bavoisin ekanga baza kolobela likambo wana. Kanisa nanu koko koko mokolo oyo amonaki bitumba na alobi non, en tout cas nayoka na nga batonnerre ebetako, mais coup de tête wana ondenge mwana mobali wana asalelaki yango baentraînement banda kala. Ekanga amoni mille étoiles. Ebongo botala ye kaka na émission na ye, ntango aza koloba ko liso yango efietukoni, eye monene. Sikoyo ye sikoyo mpona kaka soni moye lisusu eza te, akomi koloba ye botala liso nanga. Bandeko, biso tozali www zumel 1000, kaka ndenge toyebisaka bino, bolanda na bilili, ebongo nsima tozongela masolo na biso. Ndeko mosusu bazobundisa nga, bato abo bazalaka banetre wana bazobundisa nga ebele. Donc soki nazalaka prudent te, nde tokoloba oyo même image oyo bozolanda yango, nalingaki kosala film nango te. Pourquoi? Parce que batindelaki ngai ndoki moko boye aya na kati ya ndako. Donc soki bomoni na miso na ngai ya côté oyo eza rouge, c'est-à-dire batindelaki ngai moto na bango lobi, équipe faible, mpo oyo tokobenga yango sikoyo eza équipe faible. Bandeko babolingo, bouti komona bino moko ndenge nini lisu ya ekanga wana ndenge esili kofietama. Bomoni ndenge esali mwa monene. Donc lisu wana emonaki makambo na yango, ekomi rouge bandeko, ekomi rouge bandeko, tellement bakombata bamonaki ete danger oyo ekanga azalaki na yango, mpo bazalaki na besoin mpenza ke ifale ekanga alobela bamakambo ya émission oyo bakombata ndenge bamarchaki. Bandeko, quatre combattants bayaki na ndako epai ya soki nani ekanga, komase kaka lisu wana, komase kaka lisu, komase lisu. Tala kaka bato ya bapake minei baye na ndako mpona komase lisu. Donc coup de tête wana ezalaki somo bandeko. Lokola bango bazali bato oyo bayebi ni komanipuler makambo yango, ete bazali koloba nini sikoyo? Herma ye ekanga aye kobongola yango, akomi koloba nini? Mutu wana nabundaki na ye na maîtrise. Bandeko, azwaki bacoup de tête na ye ya kosakana te. Bozela version ekobima, version kobima bandeko, mpo ete ndenge ezali wana, atuka mwana mobali wana, non, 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 non. Balobi ko bacoup de tête ebetama, ma oyo ekanga, kanisa nanu, coup de tête ebetami baya mbala moko. Voisin esika azalaki akanisi neti babuki porte. Voisin bima boye, ekanga na se ya divan. Mwasi na ye aza kogangaka: "Babomelinga mobali, babomelinga mobali." Ekanga akomi na trouble. Oyebi ke ekanga akomi koloba ete tellement trouble ye kuna na sa divan, so koloba ete: "Benga bacombattant, benga bacombattant baya, benga." Papa Roger, loba nanu likambo oyo ekanga oyo afungolaka monoko piolo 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 piolo, nzoka nde makasi ko eza te. Mawa mpe pasi. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci mingi, mama Rosalie. Kaka ndenge outi koloba, yebaka ete ekanga amonaki nde makambo na ye. Bandeko babolingo oyo bazali kolanda biso na pokwa oyo, bosambela Nzambe mpo boloba ete Nzambe merci, mpo ete nde bolingaki boyoka ete ekanga azali lisusu na bomoi te, mpo ete même monganga oyo asalaki ye batraitement mpo na lisu aye koloba ete ndeko ozali na chance, mpo ete même mokuwa ya kota lisu ezalaki déchirure. Bandeko, balobi coup de tête wana ezalaki somo, kaka mbala moko kaya na ndenge akendeki kose retrouver na se ya divan na ye. Bandeko, kokamwa. Moto oyo balobaka ete elima, oyo alobaka ete azali elombe, ekanga akomi faible. Bandeko, soki ba policiers bayaka noki te, voisin abengaka ba policiers noki te, bandeko. Non, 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 non. Soki azwaka ba coup de tête wana 2, 3, 4, 5, bandeko, elingaki ezala suka final. Bolingaki boyoka ete oh, journaliste moko boye apesaka ba émission en Angleterre, oh, adodokoli. Mpo nini ba coup de tête wana? Non, mwana mobali wana ko abeti ye ba coup de tête na ndenge moko. Oyebi ke ekanga tellement lisu wana ndenge ezalaki, docteur alobi non, il faut ozalaka mingimingi na esika éclairage mpenza ezali moi mpo ete mopepe ekotaka na lisu wana. Yango wana bamonaki kaka solution, il fallait basala mpe émission libanda mpo ete lisu wana ndenge ebimaki elobi kaka mama Rosalie, boyebi kaka sexe ya mwana lapin. Donc ndenge elobi ata ye mwa eloko ya mwana lapin wana ndenge ebendanaka ko, sikoyo liso yango ebimaki bongo, ekomaki neti sexe ya mwana lapin. Azwi mwa chance, liso yango ezongi mwa normal, mais na kati kuna, bandeko, rouge, mpo coup de tête wana ezalaki suka na ba coup de tête. Bandeko ba bolingo, na banzi ete biso tozali www.zoomel1000.com. Tokoyebisa bino lisusu ete, bandeko ba bolingo, kaka ndenge tolobaki ete baopposant congolais bazali bato ya lokuta mpe bazali bato oyo esengeli te te bolandaka, mpo ete bazali kosakana na baesprit ya